Keba. Eh. Ya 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 ya. Cardinal. Bazoya. Oyo atilisi. Bazoya bango wana. Topesela bango. Topesela bango masala. So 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 so. Oyo baye minene ya mibala bambongo ya mibala bato. Te minene. Ya yo. Bakomi te minene. Okindumba vraiment ya live. Bakomi minene na na bapembe kitoko. Ba chiner. Ba chiner. Ba chiner. Omwa ke basi bobonga bambongo ya mibala bato. Eza péché. Ngai elobi nango Franco. Elobi nango ma Franco ko mbongo donc mbongo ya mibali ya bato. Bango bakomi ba chiner. Ba chiner. Nanes. Namona na boîte na mobali ya bato. Zeno ba chiner wana obenga bane. Kuta ba cardinal. Peut-être ndenge abota yo tinda akufa azwa succès te na mibali ya bato yo olingi ozwa succès na nsima na nga ata nabimi na mibali ya bato 10 nga na mwasi ya liboso osoyokana na baboma mpo balinga mibali ya bato oyoka bango combien soki baassassine ye te ata nasali je ma fou na mbongo na nga kindumba kolia yango efutelaboya yango akpangi ngai nalela mbongo na vi na mnaka ya nsima bato si yo bimaka na mwana ya africain nalobimaka na mwana ya africain mama natelemisaka na nzela te atuna yo wangana te kasi bino basongiso nde kasi ye mpe songiso nga mpe songiso tosala dionga yo bimaka na mwana ya africain ata nasalaki ndumba je suis encore trop jeune napusa lelo pembe nabali nanu te naza oblige osala oyo motema na ngai elingi oki kayo balat oboni boye ko batina ndako koleka na baporte ya bato kosenga babango baagence nene ya sina na nini bino nani bobebisa réputation ya nini ya sina koloba nde loba na mosika na respecte yo nga napusanaka na nyonso someki meme na nzoto beto mpe lokola mwana ngai beto nalakiseke na nga ndele na nyonso komeka te komeka te mpona koso charge na na nyonso tout komeka te osakana komeka te otunaki tobeta bino lokola bana na biso ekomi buzoba po tolakisa te tolakisa na kati ya mibali napeta bino na mingi On viole, on viole, on viole, eza viole, eza viole, eza viole. Mais, napesaka bino respect, napesaka bino respect, napesaka bino respect, mais soki bomeki oyo te. Continue pour la deuxième fois. Loko te. Nakobosana bafufu nyonso, nakobosana mbongo nyonso opesa, nakomanke yo. Nga kosepela betise nga mona ndenge wana te ole ezala yango ata nakona ata bato mosusu bauti libanda baye mais yo toza noka na quartier yo kasi ki bafille nyonso wana quartier bayaka ndenge wana faible ka ndenge fo kotutaka meme no aza na nani bino kasi loka bino loka bino bozwa na bino bozwa na bino bozwi na bino bato bazanga bango bakolinga basi te kaka basi nyonso kozala bango bino bozwa D'ailleurs, nakende depa camarade na yo na soki soki Delix wana lobe Delix déjà biloko oyo soki namoni kaka eloko tiki mpe nani nani fiancé na nga te nga nakomisa pa mwasi na yo oza marié monsieur yo oza marié bando bandi koloba nazoyoka yo religieusement keba okomi kodeborde ozwa obetelaka mpe lisolo ya mwasi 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 elongi na ye elongi na yo bakoma elongi na ye ke soki aza soki aza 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 nani okipe pa na yo bisengo bino bosalaka wana bokasi bino biso na mposa nango te nani apekisi yo te bino bolangwe nde mbongo boza nango biso sikoyo lokola mbongo eza te yango bolinga bolakisa kino bino nde bokosepela soki okosepela te oyo apekisi yo osepela nani mais zo mwasi na ndako okosepela na ye soki bokozwa basi ya bato attention est ce que ebe esika ozali ne parle pas avec ce ton obenga esika eza eza esika nini ya lopango tu sais que je peux te rosser voye yango nasi oyo bavoye yango te oyo bavoye yango te wana pene esika olingi mpena do quartier mobimba mpena do bayeba mpena ke. Moto afanda na lopango wana, ye nde moto abima na ba fille baza awa. Attention. Nga attention. Mbala suka omemela nga so makambo ya buzoba. Eh, nga mpe naye kobela mbala suka, tika mwasi na nga. Nayo bima. Tika mwasi na nga. So olingi komema Bima, mwasi na yo bima, te, tika mwasi na nga. Bima, sors. Obaza te yango mpe lopango ya suka. Sors de chez moi, nakozala obligé osimba yo sikoyo. Sors. Oluka bato kosimba. Oluka pena to deux semaines pena olalaka courant courant ezalaka te na lopango na yo. Bima, bima. Bima. Na kato na courant ata deux semaines. Maman osala yango. Sala yango. Soki oza mobali na mona osala yango. Soki na soki otiki mwasi na Nayebisi yo, soki otiki mwasi na nga te nga na osambusa na quartier. Et puis souci na nga yake mwasi chance mwasi. Sors, sors, sors. Souci na nga bileke mwasi no ayeba. Pe ayebi. Bino kasi bino kasi bozalaka na mbongo. Bolole, oza mayele te. Nga bolole mayele te. Na ola susi nga naza mayele. Oza mayele te. Nayebi te pourquoi na okipe moto ya boye. Oka mwasi na yo mpo na osusu epa mwasi na yo. Tokolakisa bino. Oyo apekisi ozala na mbongo nani? Zela ti. Nakomisa ngo epa mwasi na yo. Bomisa. Ah, mère, so simbi nga suna osala mabe. So simbi nga suna lungwa. Nasimbi yo, nasimbi. Nzambe na ngai, nakokende prison te. Nakokende prison te. Nakokende prison te. Naboli prison. La deuxième fois, nasimbi yo. Ngai, reputation na ngai esi ebeba. Ebeba. Yo moko lelo. Nakolinga mosuka yo. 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 Ata na ndoto na ngai, Yo, yaka boye. Eloko te. Tolakisi moko toya basi tobeta moko moko Bonjour. Bonjour. Bonjour papa. Bonjour ya Oh papa. Ata yo moko tozoleka na biso. Babandi kofinga biso toya bandumba, tolinga mibali ya bato. Ah, nazali mosika namoni bino. Azobetala vie na biso. Vie na biso aza marié. Papa, aboyi vie na biso, vie na biso moko, vie na biso moko papa, aboyi vie na biso na vie Nalingi na ngai te mpo Akelinga na vie moto ya libala. Hein, o marié. Conseil na opesa bino bobomaka moto. Mama bokende bo. Oh, eh. Dis-moi pourquoi ezali pa na bino te. Meka. Ngai. Meka. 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 Nde tofunda bino. Tofunda bino nyonso bosala. Misala bino eyeba biso kozala ba gens Boma nde moto tokozala wa ba gens mobali. net. Boma moto. N'importe quoi. Tala. Nga na banga te. Nakolinga te. Nakolinga yo te. Nakolinga yo te. Moto amonaka mwasi, amonaka mwasi. Bino bino bababe te. Garçon malchance. Bafille ya malchance ya bino. Ata na ndoto na olinga yo te. Omosa libo nanga te. Papa kolinga mobala mokielo. Oye nga nalingaka basa minene te. Nalingaka basa minene te. Nalingaka basa minene te. Omoni yo. Lungwa kuna tika bafanti lungwa lungwa. Okoki osala eloko te babeti nga osali. Babeti nga osali. Oza garçon Oyo basi baobeta. Ah, lungwa kuna. Basi baobeta. Obeta ngai. Beta nga kasi beta nga. Beta ngai. Lungwa kuna. Yo dois esprit. Oza sans esprit. Mobali mobali basi baobeta yo nga kasi kozongisa likofi eloko te. Obi nakobeta. Ah? Nakobeta. Oteka fausse ko na beti. So te te fausse ko na beti yo. Point. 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 Osala Jésus. Point. Namoni osala fanti. Point ko. Point. Point. Omoni omoni na Point. nabeta. Ngai naobeta yo. Naobeta yo. Naobeta moni yo. Naobeta. Betama. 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 Beta ete. Oui, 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 boss, nazoka. Oui, mais problème wana efale nani te boss mao boss mao ndombele ye ye nde moto alobaki ke akokata likambo wana ah. nga boyebi kaka nga makambo na ngai ezala fona zela nanu sere na ngai badiama akipe asokipe na ngai so akipe ngai nde omona na osala. Eh, mais boss nani Mao Ndombelo abaki keno ye moto akopesa eh, mbongo mpo na cercueil wana. Ah mais oui, oyebi ke ya moto ya social. Ye aza moto ya social. Talaka moto azosangisa alingi ba jeune basangisa ba initiative bazala na masolo bayeba ndenge bayi kosala kosalisana mpo ba avancer quoi. Hmm. Oui oui. Merci beaucoup. Nga mpe nazaka libanda nazozwa na nga mwa mopepe. Hmm. Oui, nalingaki rendez-vous na raté te. Komona maman ministre eh, Antoinette Samba. Eh, pardon, pardon. Master, oh. Pardon, master na mutu moko. Master yana. Bonjour camarade. Bonjour. Nazomona mikolo koto yo na bapince bapau nayebi te. Ah te, ngai naza chef ya sika batie ngai na secteur oyo nyonso, ngai naotala makambo ya courant. Ah, ah, yo nde chef ya cabine na biso koto oyo? Oui, ngai. Ah, nayebi te so bayebi biso mpe sango na ngai ya master. Ngai nalinga te bato basala na bakabine basakana na ngai koto mpo ngai nde nayaki nkolo bakabine. Ah, ah, mpo namona koto oyo nde courant ekomi okende mikolo mwa mingi. Nayebi te soki oyoka sango na ngai. Bayebi biso mpe sango oyoka moto moko te koto Ramsès ye nde kolo ba courant koto oyo. Basalaka nde maseki te. Ah, bapesa sango ya Ramsès te. Nayoka Ramsès, wana kenda Ramsès wapi? Ngai nayoki basango nini na ndenge mwa mabe, etake voleur, bakable ya banani. Oh. Oyebi ko d'abord oza impoli. Ngai mpe nani naza boye, ngai nakoza moyiba moyiba bakable. Eh, yo benga ngai impoli. Saka fouet pendant deux semaines ozala na courant te. Sala fouet. Deux semaines ozala na courant te. Oyoka sango na ngai mpena bien te. Eh. Nakende komono wapi? Ngai nakende komono wapi? Petit. Oye na mabele na ngai mpe osala maseki keba. Asimbi nga. Eh, asimbi ngai. Petit, keba na yo mpo okobunga. Wana kofeka tai na yo. Petit. Otya monoko epa na nga. Tala, na bendo awa. Na bendelo awa. Benda nanu. Wana se. Te, benda nanu. Na bambi. Simba nanu. Tika losimba nga boye. Tika simba nga boye. Tika simba nga boye. Petit. Ah, eza pasi ko. Eza pasi hein. Ah. Petit oh yanke ba yanke nde yeyo. Natika na boye. Petit komona pona alati boye te. Obena yanke. Siko okoma okoma ekomi menace. Sala ekomi menace. Petit mwana ba quartier awa Jésus na na cardinal. Tuna bango bayebi so nga na na. Wala batu na ngai Jésus na cardinal batu na nga. Batu na yo. Batu na nga. Mais moto aforma bango yo so oyebaka te. Oh. Mais eh, eh, yango nayebi so petit omoni ka secteur na biso nde toya boye mokoka courant ekokende so namoni yo yo osalaka effort ke koto biso toya courant ekendaka eza likambo ya négociation te tokutani banza tonégocie taki ya bacollègue makeke yo deya balongolo me ngai naza sikoyo nde sikoyo ngai nogere ah. ointimide nga to nini petit oyebi oza monoko moza na eloko te na eloko te yo yo mpo monaka na motuka mpo ndimaka na eloko to nini ngai na otokonégocie ni petit ah, bo yo olengisa ngai Ah, yo le. Petit na mona. Tika nga na boye, ah, Mariol, tika nga. Veta, tika nga boye, tika ngai. Zana la soki ye Ramsès. Omoni pensé na ndeni. Eh. Eza yango bien, eza monene. Eza monene. Ah, moni ba porte wana eza kuna na ngai nde nayebisaki bino mais mm. na ndenge ya libanda esi esili me na kati etikali mwa misala moko ya mike mike batya bacourant donc bainstalle bacourant banini mm. babiloko ya mike mike boni oyo yo moko boye ah ines azwi mwa contre temps contre temps eh. Nde esalika atika faki mutu moko ya otala ye na ndako eh, nde esalika ya te yango wana nga naye nga moko mais wana oka yo moko okanti naza nga moko sheri na nga oyo azalaki awa eh. bamisala oyo natikelaki ye naye koremarke ke misala ebele esalami vraiment te todiskitaki na ye vraiment mwa mokie mm. mais deuxième jour yango aoya te naomona ye te nayebi mpe te so aza wapi mm. ah. ah, grande sœur lokola obi des jours azobenga te nga moni ondire nazonga na nga ozonga mpo nini yo moto oye epai ya na yo ozaka presse presse hein oye fo tofanda tosolola naza na mposa na tanda napesa yo mbongo olambela nga napema moke so osilisi tolie esi tokobima nga na nzela moko nalamba olambela nga kolamba ya nayoka nzoto bien te yaya noko ondire kolemba ondire mpupiasi soki mpasi ondire fièvre maladi ebele ebele boye lamuki kaka nasanti mpe baniongo wana ondire bato baniongo baolanda nga nayebisaki yo deja makambo baniongo nasi na ye ti nasi na ye tosisa baniongo wana awa tensiomètre eza te naoko ondire tension ezokita ngo ondire tension nini tilisi eza nini? Nini? Otoka ya na comprendre te. Na comprendre na ngai yo. Oyo nyonso ezaka koboya kolamba. Nayebi yo. Moyen te yaya. Mais naza na mposa nde tofanda tosolola. O presse ya nini? Ya jour mosusu te. Ozokende nanu wapi Tilis? Eh. Namoni nde naoke hôpital. Tilis namoni mpe on oza bien te. Nabenga docteur. Sana nabenga kasi. Eh yaya. Te nga mu nde nake hôpital oye docteur aya wa. Soki kasi napesa yango transport. Tension. Oh, nini yango? Yaya. Nakomokende. Tilis Naobenga yo. Oh, eza no nini? Yaya. Tilis nini? Yaya te. Zela kasi napesa mbongo ya transport. Te nana ticket. Eh. Nana ticket. Eza nini nzambe? Eh. Merci hein. Merci vraiment. Ndenge honore invitation na ngai. Likambo ngai nabengaki yo awa tosolola. Eya likambo oyo yo oyebi nga mpe nayebi. Mais premièrement, nalimbisi yo nanu na nyonso eleka oyo oyebi. Donc moyen kolanda longue histoire eya te mpo toyeli yango te. Mais nayebi soki kaka fo oyebake nalimbisa yo. Nayebi na ngai ke banda obanga. Ntango naotinda yo maloba naluki yo mingi oyebi eh? Nayebi ke bandaki kobanga wana ya kobanga moto ezosala o mais pour le moment eza makambo yo banga te onga nini toswala nao to nanda koyoka yo nanda koyoka mpo nayoki yo mingi namoni ke yo okoki kose mesure na nga te mais nayoki yo nayoki yo makasi nayoka yo mpenza mais eza yango te onga nabengeli yo awa onga nabengeli yo toswela etake mama na mwana na ye moboya mwasi baosolola donc nabondela o oyoka nga na mwa likambo ndenge nayebisa o moni yo na nga guerre guerre te esala bien te nga susi na nga ezali telema yo oza nanu elenge boye osalela obénéficie na kelenge na yo obénéficie na jeunesse na yo yango natalaki na makambo nyonso nde bandeki koleka bayebisangaka koyebi ye oyebi ye oyebi ye bon nazalaki na na kondima te ke ezalaki yo mpo ozali mwana mwana nalingaka mingi na quartier oyo nalingaki yo mingi makasi engeli loba teke natiki yo natiki yo mpe te nalingako kaka c'est pour cela naye lelo nasolola nao ngai nalingi na bolingo nyonso ya kimama antuka oyokela nga zonga na mobali na yo mobali na yo aza na avenir ebele liboso na ye yango nalingi bovanda ngai nasi napesa ye mosala oyo lobi na bino ezala malamu avenir oyo ngai nazo assure lobi eza ya yo na mobali na yo donc oyo baafricain na avenir te mais so afrika aza avenir eza ya ngai eza ya yo te yango omoni nalingi te ozala na kati ya makambo wana tika ngai na afrika topota na oyo toza nango yo tala na bien na yo tala na lobi na yo sepelisa famille na yo ngai ya ngai nalata deya na mosapi te yaya nalata ya ngai yo mpe foluka olata oyo ya yo yango omoni ngai ya naye guerre te yaya naye kaka yo ondima proposition na ngai soki motema na yo ekofunga mondima ke obala na mobali na yo na ofinanse bino na ofinanse bino bobalana na bino bozala laise bozala heureuse nde baninga nyonso bazali donc nayebi te nde yo ozokanisa eh, nakokomela ochaku a te yo moko na ide na yo me mpo na ngai mobali wana namonaka ye mobali malamu à l'avenir azala fidèle epai na yo kozala lokola africain te nayebi te nayebi te naloba nini omoni mokili ya mambo ebele kozongela ramses nga mpo nazongela ramses eza motu te moto atinda ngai to mpona mpo ya ramses yo ndenge nini motu moto akotinda nga mpo na nga vraimen mpo na ngai ines te ramses afaa nao pembeni nanga na mamola moko bord jour wana mais nzambe alingi bango wakumisa koma nzambe nzambe alingi po ti sikoyo bike naoka kaka bapasi ba place wana ti lelo naoka va pasi ya solo vraiment ya jete pasi va douleur vraiment oyo ekosenga kutu meme oluka motu mwa manso ata mokongo eh! oyebi nini cardinal ngai nabandaki koevite bango mpo ya nini naotala soki naobi nasimba bango na nzoto eza lokola naosimba sere na nga grande sere na nga biloko bango baosala sere na sere na nga mami kumu mami kumu. Motema ya papa Yves Titenge eza lokola naosimbe na nzoto. Nakosimbe na nzoto te. Sœur Mamie aza mwana Nzambe yaya. Kotia ye na ba comparaison wana te. Te, bango nyonso bakaka basi. Yango na sikoyo ouais, basi yoyebi kaka mwa respect wana. Ata ndeko na ngai asi asi ya coiffure na Delvaux. Nakosimbe na nzoto te po respect wana napesaki bango. Ni tete bango. Soki Ige Sadisi abimaka jour wana te apekisa. Auta na mpe wapi ye mpe Ige Sadisi. Namonaki ete yango na vertige koloba loba loba. Afandaka te. Ezala ye mpe mosusu aignoraki biso. Sadisi asala lokola ayebi biso te. Tala attitude na ye. Amemaki yango bien. Ngai amonaka amemaki yango bien parce que oyebiki babeti biso makasi. Oyo tikali bango babeti yo makasi. Omoni sikoyo orapele nga buzoba. Nalobi kaka. Babeti yo makasi. Sadisi asalaka ndenge soki nakutani ye nayebisa ye atika kosala bo pikola bango cable ta bayige cable eza te na pikola bango cable cable wana oyo ya lokwa telefone batie liboso na ata ndele bakoya koluka biso likambo te biso alokwa wese atobeke na orchestre yango na zamba okoluka kaka okoluka kaka même bible epekisi yango leta apekisi yango deuxième biloko moko faut tosala toyoka honte na yango eza fierité te bango mpe bakomisa fierité bible elobi yango ne vole pas à autrui ce qui signifie love oyeba mpe bible ndambo sikoyo biso mo tobunda vie ramses sikoyo vie na biso mo bonjour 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 obangi nini ah bonjour wana bobanga banga boye ba mibali tobangana bangana boye ndenge nini to fastar atindi nga mpo ya bino navanda tosolola na bino bozobanga nini to mibali to bakinois te to fastar kaka bon bino boyebi wana boni bino bwa bien mpona nini nasoda boyebi trop fastar bovandaka na ye boyebi agent snel boyebi ye no sikoyo alobi nga aza collègue na ye tosalaka na ye atindi nga mpo eza masolo mofu nasola na bino parce que ayebisaki nga makambo boye boyibayiba bakable na babanga te jamais banga nini te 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 eza seye bakangelaka papa tika lobi koloba wana boyoka ni snel ni soki nini ngai te yo jésus te ngai siko atinga mpo na bino ye loba ye nde ye nga makambo wana nakotaka te ngai jésus bon yoka nayela bino technologie mosusu mpo nde boyiba basinga bongo eza mabe te tiko babiloko lolo balete azali na bible na bible est-ce boyebi masudi te na masudi eza moko na bino si bino kaza collègue na ngai bon bino boyebi na kombo masudi me ngai nayebi na kombo ya 3 fastar yayebisa ye nga so nakomi ana benge masudi parce que bino nde mwa bato na ye ya bwati ya kati bon bon ngai ça va ngai jésus ngai pusana kuna kasi ngai cardinal ah cardinal abeti nanga masolo na bino mibale amsisa fa na pembeni na posa na ye mais kobanga na yo te kobanga na yo te ntango mosusu okanisa mpo nalobi ke mwana azongelaka mosese eza te mpe nazongela mobali na yo eloko te oyo ngai na yo reseau etali kaka nga naa na mposa motu mpo ayeba secret na ngai te ezo mais ngai moko nazo acquiescer problème na nga donc le problème est que zala no à l'aise kose tracasser na yo te nga moko nayebi nde natambwisa ya vie na nga nga moko mpe nayebi place nini na kosarrete donc zala na yo vraiment posé zala posé eza problème ya grave te kobanga te ke ntango mosusu naboyi proposition oyo opropose ngai ke nakozongela africain soki ndenge nini non eza nango makambo eyaka ntango mosusu ezalaka mwa baloyenge moko ememaka biso mais mpo na ramses vraimen esimba te. Nayebi koya moto oreflechir na opesa yo temps ndenge makambo ezalaka africain ngam na giraka ye ntango olobeli africain esengaka koseka mais awa toza vraimen mingi ka mpo na yo donc eza yango likambo ya mpasi te ngai nayebi ke oza moto okoreflechir kitoko makasi mpo nalingi ozala bien na mobali na yo yaya nga na obanga te soki obi mpo na africain nayebi mobali ya na africain mobali na nga nayebi ye bien makasi azalaki kaka na yo te yo ntango ozalaki kaka na mwa kaka neti aza kaka na yo bozalaki tala ebele naolongolo na danger mpo mobali no nasepelaka na ye yango moi naolongo na danger donc nga nalingi bon nayebi te koloba nalingi eza koyo ozomona kaka nga azolinga kaka mposa na ngai me nzambe asunga yo oraisonne kitoko makasi ofanda na mobali wana mpo aza ya yo ayaya nga mpe nasepeli na nga me omoni ramses ndenge aza wana akomi kokoma na beloko na susi oyo nga na. nalingaki ye azala akomi mpenza kokóma na position ngai na nda kosenga ye azala nalingaki azala stable azala na mosala azala na position ya bien tofandi na na ramses batemp ebele c'est vrai oui donc soki nakomaki na niveau ya kotika ramses nakoma na banzela mosusu parce que abandaki kosala oyo ngai nandaki kolinga te yango moi nabandaki kotika ye natikaki ye mais alobi mwa mobali so akufi nanu te basekaka ye te ça tombe bien azwi mosala akomi na kosa bien en tout cas elongo nga nayebi biso kaka ke nga na ramses vraiment esimba te esimba te wana mpenza alongola ngai ngai nayebi biso na bolingo nyonso yaya eza michel oyo akoki kolia mbongo ya ya ramses donc sala na makasi ozala na elengi wana mpo makambo ekomi bien en tout cas oraisonne yaya Ok, nayoki problème te. Ça va. Merci. Bon, ye yo sikoyo nani? Ngai koma na Emma. Eman, Emmanuel. Eh, nasala pe na naza pe moko ba journalier ya, ya Sinel. Ah bon? Eh, donc wana pene omona wana mutu na nga na eh. kati. Donc ndenge oza na ye na ndenge libanda, nga pe sikoyo na ndenge kati. Ah. Nga na pe toliaka ni bakabe na kati, ba biloko ah. kora toliaka na nga na ye. Ya solo? Ah. Donc oza même moral. Oh, même moral. Nga sikoyo na na nouvelle technologie. Na bino to former technologie mosusu. Tolinga tolongwa na technologie oyiba ba câble, tokota na technologie mosusu. Ya mbongo pe ebele. Bon, na proposer bino, naye ko proposer bino boye, po tosololaki yango déjà na ye. Omoni mikolo Ligue des Champions ezobeta. Donc euh, na proposaki na ngai na proposer bino boye. Soki jour ya match, nde kaka Ligue des Champions eza mardi na mercredi. Bokoki koyokana na ba ba barman, bato bazala na ba bar na bango wana. Boyokani, boki deya ba 9h, bapesi bino ba 5000 5000 5000. Soki ntango biso match ekobanda na ba 17h 19h. Ntango match ebanda biso tokati ni cité nyonso tokati bango courant ah. totika courant na babar pardon ziano baniano baniano bien eza boye hmm. omoni ntango heure match elingaka kobanda hmm. ntango match elingaka kobanda ba 9 heures bino déjà bokei hmm. epa bato ba terrasse babar bakolo bar bapesi bino ba 5000 5000 5000 imagine soki bozwi 5000 5000 na 10 bar déjà esa combien donc eza mpe mpo na avantage ya bango moko bato babar surtout surtout mpo so na kati deya cité courant bato tu bayotala bakita molunge oh, nakoka kofanda na ndako na molunge te nakeluka esika naketala match bakoteli bango na mbongo bakoteli bango mbongo mais uniquement na bato oyo bakopesa mbongo eh, sikoyo bakopesa te tosali bango bazwa na courant te ah, quelle boule omaka nayesa bino ka tokobénéficie biso nga na bénéficie bino mpe kobénéficie Boulot eleki ata koyiba singa. Nakoki na kotika na nga pe donc kopo oyo eza intéressant. Omoni courant oyo boyiba wana eza courant basasa yango ba GT. Courant soko meki okufi mpenza sipe okauki. Est-ce que bosala yango mpe na bacommune mosusu déjà? Oh, tosala bacommune ebele balemba matete bumbu kimbanseke nde tomonaka na basecteur mosusu avant match boye courant ekei donc ezalaka nde courbe donc esalamaka bongo eza baje na biso tobengaka yango madeso ya bana oh, eh. oyebi oyebi eloni na buleka nde tofandi hmm. na bulelo mwa bien ya motuya ya nécessaire tunanga nini hmm. tokoki mpe kobotola snel snel biso mo tosali snel na biso oh. mais déjà oyo eza kobotola nyonso déjà tobotolaka déjà tosala ya nyonso snel asalaka po fungola kabini na bino eza mpa na nga sikoyo ah! donc soki nazali bien nani nani masudi alobaki ke eza na masane moko nde ezalaka na clé ya, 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 ya kabine oyo kasi ngai ti nakota bolinga bozwa bapani namelaka gene ti bona omela biso na biso toloba bombe na bangi papa otikalaka mlongo te nga gene nga gene mpe na kata yango owabi kufa soni komona mpasi mpo na bien mpo na bien toza na câble moko toyibaki eza 15 mètre naopesa yango mpo na ide oye nango totiki na mambo ya câble mikolo tobandi ozala na secret te ozala na secret te jésus wana eza entre nous non entre nous nga mpe nakomi na moto ya membre ya base nakomi deja membre ya base nakomi deja bureau ata kutu yango moto ayeka lelo toyeba ye nde mpe na bien te magai na cop ah moto aye kaka lelo ah oh papa moto aye kaka lelo mpo nini toboyi proposition na lelo te ah. kaka lelo te ndimi proposition neti bongo koye motu nde tokoyambe te kaka lelo Ozongi. Oh Jésus. Ok. Eh. Ozo ovanda, olala ovanda to ndeni. Non. Omeli te boye ndenge. Yaya. Tika. Oh. Wana okitisa motema bomatisa moto. Hey. Eh! Yo mona okopo etina komi na libabe. To eza nini? Koseka te yaya. Oyo nga ndeko no nakute na yo na journal lelo. Nabengi yango libabe. Nabengi yango bondoki. Nini eso? Eh! Eh, mamunu, mamunu, mamunu. Yaya. Oyebi ti nakei na nga mpe pa grande sœur na sentiment na esengo nyonso nga alobi te nazwa tata mosusu aye mpe na basak na bilamba yaya makasi azwa ata basak na bilamba yango emonani oyo nga kute nango na journal lelo en tout cas mokolo lelo nalakeli yango mabe journal lelo elakelama mabe eh! epa grande sœur ti nakei yaya nakomi nafandi mpe bien ti kutu tokota na kati ya lopango motema esi ebeti abi te tokota kaka ntango mosusu ezango baclôture baportail ekokanaka yaya tokoti ti na kati ya ndako tunanga ndako nini ndako oyo ngai tilisi naza kokende koluka delix oh, ne dis pas ça. yaya koseka te komema ngo na français te ne dis pas ça yaya nakoti na ndako wana ndako delix naza kokeluka delix oyo nga tilisi naza koke kotala delix Et chose grave, on a comprendre que mwasi oyo atindaki lettre pas Delix, lettre oyo namona na ndako ya Delix, mm -hmm. nde grande sœur na ngai. Siko Zeno. Zeno pardon. Elingi oloba nini? Elingi koloba la verdure grande sœur na nga na Delix mwasi na mobali. Eh. Eh. Bonjour. Bonjour. Mama aza? Mama aza te, likambo. Fanda kasi. Problème. Non, non, problème eza te. Nayeba tosona mama, tosala mwa masolo moko nga naye tosolo. Maman aza te, adeplasaki vraiment. Adeplasa depuis temps. Nayebi te so problème nini. Parce que namona yo na ba Jésus na ba Lelo. Eza quartier ti. Nde tozalaka na wa. Ala sere na quartier. Nakomona ye mpe mwa masolo mosusu oyebi kozala. Tokozala mpe ta mosusu na cope moko. Ye aza moto ya mere aza moto ya bato. Mwa cope ekozala biso to mwa ba jeune na quartier. Ntango mwa likambo ezali toyaka mingi mpe souvent soki neti mwa eh, courant eza na problème emoni ke mere nde moto asumbaka. Yango na yo namona ye mpo tosola mwa masolo moko tozalaki na ye. Ok malamu. Nakasi ayo ba oyo ofunda nga parce que cardinal akoma ya kofunda nga epa mama. Nakasi pe to namoni yo na bangi na bi problème mosusu nini. Hmm. Ba petite. Oyo hypocrite eleki na nga mwasi. Cardinal afunda yo. Yo na na cardinal. Ya afunda sundeni. Hmm. To bino mpe boyebi makambo seke bino nyonso boza kaka ndenge moko bino mibali botambwisa kaka vi na bino ya kisongisongi kaka nga nakozala songisongi te mais nde eloko olobi yo ozolingi okosa sikoyo olingi osala jeu d'attrape ni tout ça yo bimaka na cardinal te yo bimaka na cardinal yo efunda nga seke yo ofunda nga mpe kaka nga naye koluka mere na ndenge na biso tona masolo na biso na ndenge na biso tosola nga okipe vi na bino bino bana mike nga nakenda bino vi na bino wapi po ata yo moko talaka yo moko bavaleur kutu bamere na bino nde baza na bavie na bino mais yo kenda koluka motu lokola cardinal etali yo wana etali yo makambo famille na yo yo kipe mambu na okoma okipe mambu na nga ndenge eh pardon pardon vraiment toyela ye mama bino bana bonde boyokisa bino bafamille na bino na soni yo bena ndenge oza boye motu okolinga ni cardinal soki etali oza na mposa nalinga yo ah, yo mwana moke bona linga mpo bakanga ngai luka. Luka mpe ata moto aza na rang na bino. Okisa famille soni Papa, ata ye moko. s'il vous plaît oyaki no koluka nga te oyaki oluka mama kipe makambo na yo wana ye makambo na nga okotelema mpe obimi okei mama aza pe te Mpona kokisa bino ya famille soni mpenza. Eh, okoloka te nzambe na Te, nga. me- me- mama na yo mpenza mare na ngai. Mais ntango namona biloko ya ndenge wana lokola sere na ngai. etali yo te aza mama na ngai etali yo te etali yo te mama na ngai alingaka nga ka bongo etali yo te oh, papa telema kende pardon oye olobisa nga boye po ani oh, na barelation mosusu mama azalaka na bango eh. oh. telema kende mama aza te par respect vraiment telema azwa porte So ayebisi nga koluka. Mais na Eh. mawa bino ba ba- bana boye mpenza ntango ata rang ba parents no nde baza te mobali okende kolinga ye wana. okata Asalaka soni te te eloko te. na age na yo vi yo omonika obanda osala kisongisongi Mais nga nasala kisongisongi te. Te papa, telema Yo kende, nde olingi okosa ngai, telema yoka ngai kende, nakofunda yo. telema kende telema kende mama oza te Eza mawa na bana boye vraiment. Faut changer, faut que ça papa papa na bino quand même ata père na bino mikolo na osepela na ye te na moto avale na mère na bino. Oluka même mobali moko bapesi yo quand même avale. Keluka bato ba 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 karama. Kanda na bapesi yo nini? susi na ezali Wana ba petit na ngai na ye bango nde bazali. yebisanga na susi na ezali Souci na ngai ezali eh. Luka mwa mwana mwa mobali ya bien oyo ke oye na ye mpe papa asepeli mama asepeli aye famille na bango mpe eza mwa bien. Yo lingo ozwaka yo opesaka cardinal. papa kende pardon nga tilis nasangisa mobali na grande sœur na nga Non, c'est Eh. siko nani grande sœur na est ce que ah, to bokomaki wana omeki mpe kobeteli lisolo te ke ayebi mpe eloko moto atikali kaka bongo kaka stande nde na subulu kaka yaya na obanda wapi na gauche aremarke mpe eloko te aremarke eloko te yaya na nayebisi yo Eh, siko okobanda na koexplike ndenge nini explication nini okopesa ye koyoka mpe ya minene koyelinga nzambe na ngai bosiko foti na yo oyebaki lobaka ya pasi mpo osangisi mobali yo yango nde oyebaki likambo yaya conscience na nga moko mpe sikoyo koreproche nga te ata nayebisi grande sœur te supposons ke bazalaka na libala kasi bazalaka mwasi na mobali yango na, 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 na delix nga mpe makolo nangi kotya lisu na- makolo nangi kokende lisu na ndako ya grande sœur na nga to kovanda ensemble bwa famille nga nakosupporte delix to delix akosupporte nga chance e delix azalaki te yaya ebongo so delix azalaki paniko nga alingai nazala nango na brutalité oyo azalaka nango donc ntango azomona kaka entrain na yo donc akoyeba akotuna kutu nanu te mbala moko abandi déjà désordre Ya, ya. elingi eza ndenge nini yaya chance oyo kaka mpena chance o chance Hmm. nzambe Eh. na makambo ezwaka kaka bato seni ebongo nde grande sœur aloba etoke efanda kuna etikaka atya courant donc baretouche moko ya mike mike est ce que toke suku na yaya po tofandaka esika tozali eh. chance na place ya batension elere nyonso tu oyebi keki mbanda mpe ekole mariatu Ya, ya. ya na wana osalaka azuwa akosi delix po otalaka mobali oyo ozalaki na ye amono mpe lisusu bato bazokɔta yo ovandi ye avandi wana ye mpe azobima na nani yo mpe oza wana pardon mama ere yango no tobibimeli te tovanda na biso eh. soki aye atuni olobani kaka moyen eza te soit bawani opasse epa na nga donc moyen eza te tofanda biso kaka awa kuna esimba te ndako ndima esimba te ata kutu mpo na bongo te ata mpe ezalaki mwasi ya nani ya delix elingi esimba kaka te po biso toya bato yango tobima na so tozonga na so buta toya kotana tokelaka ye nini portail aya na sens te na respect mpe na mama esimba te yaya esimba te omoni nzambe oyo aka nzambe ya bolingo e heureusement ke na pardon ya, ya delix ondimaka yango te elingi ezuka wapi ke bozonga na ye na makambo nyonso tunde grande sœur na bino Yaya. omoti elingi ebenda so problème ya makasi kasi elingi elingi koluka bato bakufa te omoni kaka ndenge esimba yango kutu te esimba mpe kaka te po soki olobi kaka o ebebi awa bato bakufa ha Eh! Hey! chance nzambe tuka bibimi emonani deja yango naya baline na bango mpo omoni ya bango table na bango oyo ya orange oyo ekotela bo table na bango ekotela bo yo beta shonga omoni bango ngai nayesi bango bakolala molili pendant un mois. Baza courant te. Biso ta ba agence nel te mais tokosala mambo ya courant na ko. Papa, kata o. Okomprendre, yo nde osala. Alapa. Bango va balela, baleli, baleli, bango bake. Mambo ya courant eza nde biso. Babeti nga nga babeti nga na okenda mokongo pasi. Talaka kuna. Te ba eloko te. Poso moyindo ezalaka bien ta nde mondele azokrake moto moyindo eke jour wana natalaki yango te narataki elengi ekomi nde kitoko serum baye kozwa mbongo ya mai baya kosenga te yaya ye apesi bino papier mbongo ya mai apesa baninga apesa ata 3 jours 4 jours ye kanda apesi ye wana alinga mbongo koleka bato na ya mai eye na ya loyer eye pasi yo mpe boni bomikotaka yo nyonso yaya problème nini narataki yango te rataki yango rataki yango bokoka ba fainéante mpona boye bilobela alors ota sérieux comment oza fainéante neti parti omoni ozoma omoni kata oyo esinga orange oyo ya mare wana mare wana porte ya chocolat loba apesa ye mbongo te alakaki alakaki papa mapesi mbongo te.